Bonsoir na bandeko nyonso et soyez la bienvenue na kati ya chaîne Abiso ya Voice TV officiel. Merci na bino nyonso na nde bozwa temps na bino ya kota bilema na biso. Tikete nzambe na lola amona bino pe apambola bino. Vraiment merci na bino nyonso et la famille lelo toza na recette na biso oyo ezali ya ngulu. Alors, tout découvrir ensemble ndenge ni to sala pour nous réaliser recette na biso ya lelo ya ngulu. Merci, tout découvrir. Voilà bandeko pour la recette na biso toza besoin ya ngulu na biso. Toza besoin assaisonnement, mungwa, ail, matungulu, tangawizi et puis muscade na biso. Voilà. Awa toza na coriandre, persil, poivron na ndembi na biso. Awa tobandi na kokata oyo ezali ngulu na biso. Kata na ba mesure ou bien kata na ba dimension oyo ekosepelisa yo. Voilà, tozo kata ngulu na biso. Après soto aussi ko kata ngulu na biso to kende ko nettoyer yango, mais to nettoyer yango na sima caméra. Voilà. Voilà la famille, on a aussi ko nettoyer ngulu na biso. Et voilà, o to dans assaisonnement na biso. To balula, tant to tia assaisonnement na biso, ce que to balula. Baloli bien. Après tout ça muscade na biso. To tchendam. Tangawizi na biso ya fraîche, toujours râpé. Après tout ça pena ail na biso ya fraîche to ko râpé. Voilà, toujours continuer na ko râper ail na biso. Voilà, to aussi ko râper, to récupérer ail na biso na tangawizi na biso. Après peut to ko mélanger yango. Donc après ko tia assaisonnement, to ko tia muscade, tangawizi na ail, to mélanger yango bien. Voilà, to tia ko nzungu na biso na moto, to moni ke to tia maïté. Et voilà, to tika yango etoka. Après wana nde to zonga. Voilà la famille, tout le monde musuni na biso eboti mai o mai nyonso ebimi kaka na musuni yango moko. Voilà, to tika musuni na biso etoka mai ekita. Après nde to zonga pona to leka na étape mosusu. Voilà la famille, musuni na biso etoki, tumoni tokisa musuni na yo na ndenge olingelaka musuni na yo elemba. Donc moi na pesa bino ba combien de minutes ezate po mutu na mutu alingaka musuni ne elemba na ndenge na ye. Après wana tozo zwa ngulu na biso tozo tia yango na plateau na biso ya four, tozo ke tia yango na four. Donc soko lingo kalinga koki ko kalinga, mais soko lingo kalinga te oko tia yango na four. Ezo dépendre choix ya mutu na mutu. Et voilà, on a tout checké on a four, tozongi sikoyo tozo balola pona ngambo wana mususu pe etela. Donc c'est ça ndé na lobaki soko lingo kalingi menga pona recette nanga na préféré ko sali la four parce que ngulu pe azala na mafuta ebele. Donc ko tia un peu ba mafuta ebele donc mais au sali na ndenge o sepela. Et voilà. Awa tozongi mwa nzungu na biso to chaki to tie mwa mafuta mokie kaka mingi te. Ngulu na biso oyo ute na four yango oyo. Tozo yango to tia na kati ya nzungu na biso oyo eza na mafuta. Donc mafuta eza yango mingi te. Après ko tia ngulu na biso tozwi mélange ya matungulu na biso ya rouge na matungulu normal to tie.
toye kozwa ba poivron na biso pe totie na saleli ba de couleurs oyo mais salela poivron ya choix na yo oyo sepela po ba misu balinga rouge te ba misu balinga vert te donc osaleli oyo couleur o sepela na o et tozwi pe ndembi na biso toye otia siko tobanda kobalola ngo tobanda obalola musuni na biso esangana na ba légumes na biso tozobalola bien quand tozokalinga ngo ensemble po goût wana esangana bien totika ngo ekalingama après tozonga après 5 minutes. Après 5 minutes, tozongi. Tozo continuer na kobalola. Oyo eza mwandambo ya jus na biso oyo etikalaki tant totokisaki nyama na biso avant totia yango na four. Donc mwandambo ya jus oyo etikalaki oyo ebimaki na musuni ya wana et mwa munga muke tozo bakisa parce que oyo totiaki na assaisonnement eyokani bien te donc tobakisi muke. Et toza na coriandre na persil na biso toyo otia tokobalola ngo lisusu bien nyonso esangana pimbo esangana ebalana biloko nyonso ebalana ekoma moto moko ekoma eloko moko voilà. Après, tu finis quand tu zonga après 10 à 12 minutes. Tu quittes si peu moto. Et voilà, tu zongi après 10 à 12 minutes, tu zongi. Voilà, blonde bisos koyo. Ah, tu quittes c'est un moto. Pour pimbo pinza, et ça en bien. Et tout ça a besoin de que les légumes na biso et bunga et comme pété. Donc et bunga comme poto pour la recette où tu as besoin de garder les légumes na biso et monana. Voilà, tout zongi du sauce. Tout moni légumes viande na biso bimisi moi jimouké. Parce que tu quittes un moto et puis tu finis qui en haut donc ils sangana ils bela bien bloqué nyonso ils comme eloko moko. Voilà la famille recette na biso ya ngulu na ba légumes na biso ya ngoyo simple à réaliser et vraiment facile bon meka recette okokoli on a kwanga makemba pomme de terre foufou mbala donc ndenge osepeli koliango eza vraiment kitoko et merci na bino nyonso na ba obozwa occasion kolanda vidéo oyo nzambe na lola apambola bino soko zana na abonné na kati ya chaîne na biso te abonnez-vous et activez cloche de notification pour permettre à ozwa belema nyonso ya sika tango ezokota pona lelo bandeko to sukiawa to kuta na mbala sima bye.